paga tikwisa Nifondi Kanina kalako Kazi siku alongo Unakati santaye Ngoja paga tikwisa Nifondi Kanina kalako Kazi siku alongo Unakati sakongo Wamana konda siwa pasandu wa moyo Kangu sika futula pokoka poka yake Kanaka Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kagina sikila ko, majisiku walombo, unatadi sanjay. Kombo kudina fukubi pa kombo kitsuza. Kagina sikila ko, majisiku walombo, unatadi sa kombo tiongo. Bakwa kitsuza babosila sikwa basandu bamoyo. La musika futula fokoka foka yaki. Kanaka Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Mukongo japaja tikwisa Imwivi Kagina sikila ko Kati siku walombo Unatadi santaye Kongo kudina futubi kwa Kongo kilivi Kagina sikila ko Kati siku walombo Unatadi sa Kongo kyo Bankwa kimivi Babosilo sikwa bazandu Pamoyo Kamusika futula Pokaka poka poka yaki Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Kutita moyo katisuma Kutita moyo katikongo Katisuma logo Kusikija ndija tete Kongo yengongo kaka balenda kikasana Toto mya bakuru bao Kati Kwanzenza ya mode Toto wasompisa Ibobo Inuza kamina kalako Kibidi kamina kalako Ibondi kamina kalako Ngoja paka muzawara kuyana Kombo kyoko Inuza kamina kalako Yoni pase kwenda seke Utapitu kumenzu Ipaka sakaka Andondo lukulba Muzawara kuyana Mukongo kyoko Utapafu kamina umba Utambalumba mutantoya Kamina solo Utambasu Muda putu mukongo kyoko Mamantu ini kamana Kaya misiba sumayaya Kamina moya sabungo Yaya kiwa
yaja kwana ya leko ya biza ya nyuso tupita Mutama kuntima mukongoja Nekibinda mutangoma Na wakundu zilo ya mula Na matoro Njenya loso Batondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo en tout cas bayenge pe bambote na bino banso oyo bino bobelami solo pena en tout cas na tongo ya lelo pona kolanda biso ya solo penda lelo ezali mokolo malomingo mokolo mwa zomi na motoba sanza ya zomi na mibale mobu ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga ya libwa na minute tuku mibale na libwa awa na kati na studio na bino studio na biso ya Congo bololo. En tout cas, bama batata bandeko topesi bino bayenge, bambote pe balosako na bino banso, bino bato oyo bozwi litomba kolanda biso, en tout cas, mokolo molamu. Mokolo molamu bama batata bandeko ya solo pena toye poto kwa kosolola. Tosolola. Tosolola pona ete toye lelo poto réitéré. Na la classe politique congolaise pe na peuple congolais, na mae oyo le grand maître Fumumanda Semi asilaki koloba. Toye ko réitérer yango lela toye ko répéter toye ko loba lisusu pe ko beta sete bama batata bandeko ezali wabino bota bopere obala e koloba malamu koloba bama batata bandeko parce que peut-être ba yoka kite ba koka ko yoka bon mayema koya bopesa lisusu le sage bantute Fumumanda Semi torte parce que asila ki koloba boyoka ki yango yango to esu ko répéter po boko ko yoka po likama soki ye na kati ya mboka boloba te ke le sage bantu alobaki te a prévenaki biso te a yebisaki biso te kasi alobaki kasi bino bokangaki matoi bandeko bakokenda koluka banimero ya Congo bololo po baya kotia yango likolo ya mesa obi non mais biso bolobi ke alobaki te yango oyo alobaki. Alors, bama batata bandeko lelo toyi kaka pona topesa bino Congo dieto oyo message à le grand maître Fumumanda Semi oyo alobaki liboso pe yango toye ko répéter yango lisusu lelo to ko réitérer et puis le grand maître Fumumanda Semi en tout cas à s'adresser à la classe politique congolaise na likambo etali maponami po tala ndenge bozako ki mambango pona koloba likambo etali maponami etala bandeko na biso o baza kolanda bino bokanisa te baza kolanda bino parce que balingi bino bazolanda bino tout simplement parce que baza komona ici a sorti te alors na yango moto nyonso tu oyo akoya mpona ete agalvanize bango pour que babenga na rwandais oyo akizonga na mboka na ye na Rwanda okomona bakolanda parce que notre peuple est en débandade azali frustré Pazo koyeba te ndenge nini bako se débarrasser na Rwandais oyo azana mutu ya mboka bama batata bandeko bana lisanga timazi yango wana monike boza kokenda kotambola kana ba ville nyonso tu ya République démocratique du Congo peuple azo kolanda bino c'est parce que azo mona on dirait que espoir ya libération ezai pa na bino OK bino boza na bino tout simplement ba collabo ba accompagnateur il y a occupation toute rwandaise na kati ya mboka na biso. Et voilà, le grand maître Fumumanda Semi azako s'adresser na bino na likambo etali soit disons maponami oyo bino bozo kenda ko sala campagne oyo pa wapi police kanambe azako organiser bama batata bandeko. Tolanda na bokebi ndenge nini le grand maître Fumumanda Semi alobaki penga na yeko répéter yango lisusu lelo na kati na Congo bololo po bazaki na mato ya koyoka te bako akoyoka avant que ezala na trop tard. Le grand maître Fumumanda Semi alobi boy alobi lave-tel
l'AFDEL, nous a amené la domination tutsi-rwandaise du Congo-Kinshasa. Cette domination s'est renforcée après la mort de Laurent Désiré Kabila et les 17 ans de règne d'Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Donc l'AFDEL, yango nde memaki biso solo pena ko konzama ya batuti rwandais na kati na Congo Kinshasa. Et domination wana ya batuti rwandais, ougandais, tanzanien un peu partout baye na kati ya mboka wana et renforcé et komi makasi na sima ya liwa ya Laurent Désiré Kabila pe na 17 ans na mbula zomi na sambo ya règne ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Ainsi, la préoccupation numéro 1 de tout vrai politicien congolais n'est pas les élections organisées par Hippolyte Kanambe et une CENI pilotée par des Tutsi rwandais. Au moins, la préoccupation numéro 1 du peuple congolais. Il y a tout politicien congolais. Préoccupation à Yambo. Il y a homme politique. Ya mboka ya Congo ezali makambo etali maponami te oyo epai wapi Hippolyte Kanambe azako organiser epai wapi CENI oyo esimbami na maboko ya batuti rwandais, ougandais, tanzanien mama batata bandeko. Ezali préoccupation numéro 1 ya politicien congolais te. Soko moni lero oyo ba politicien oyo bazako se lancer na kati ya soi-disant maponami. Ça veut dire que mama tata bandeko baza pena bato yo baza na bosenga pona mboka te mama tata bandeko. Le grand maître Fumanda se makobe alobi. Mais plutôt le recouvrement de la souveraineté de l'État congolais qui veut qu'au sommet de l'État congolais trône un président congolais assisté par un vice-président congolais et un premier ministre congolais parce que la République démocratique du Congo est aussi vaste que toute l'Europe. Donc, préoccupation numéro 1, il y a un politicien congolais, ezali ya kokenda na maponami oyo Hippolyte Kanambe azo organiser te na bandeko na batuti Rwanda. Mais préoccupation, il y a un politicien congolais, pe na peuple congolais, ezali cela veut dire que ko récupérer bosomi ya mboka na biso. Et pas wapi toko mwana na bokonzi ya mboka, mwana ya mboka, c'est-à-dire congolais à 100%, azako konza, pe azali assister na un autre congolais, pe na premier ministre na bango, et sengeli azala pe et congolais. Parce que mboka na biso ezali monene koleka Europe. Bama tataba. Ta la préoccupation oyo tozana nango pour le moment pe na bana somi ya mboka ya Congo yonso po ba yebi ete na kati ya mboka na biso na mutu ya mboka Hippolyte Kanambe c'était rwandais, tout rwandais à 100%. Noko ya James Kabarebe mutu tu a yebi et tous les Congolais ba yebi yango et que tala objectif na bango principal ezali ko benga na ye et non organiser biso ba élection na bande ko na ba tout rwandais, ougandais, burundais, tanzanie. La constitution, le grand maître Fumanda Semakobe Azakoloba, la constitution de notre pays dit qu'après des mandats successifs à la présidence de la République, on doit quitter le pouvoir et actionner l'alternance. La constitution parle du mandat de 5 années et non pas d'élection à un tour ou des tours. Des mandats successifs au pouvoir veut dire 10 ans, 10 années de règne. Mobekoli konzi ya mboka ya biso eza kolobake na sima ya kotambisa mboka na mandat mibale. Donc esengeli ete la République démocratique du Congo ekoka ko se débarrasser na moto ya si kokonza mboka na mandat na ye mibale. Esengeli akoka kolongwa na bokonzi pona ete alternance ekoka koya.
mobekoli konzi eza koloba manda ya mbula mitano et non maponami ya un tour ou bien ya deux tours. Manda mibale successive na pouvoir eyi koloba mbula zomi ya kokonza mboka mwa tata bandeko. Tala mobekoli konzi ndenge ezali koloba mwa tata bandeko bana lisanga atimati. E Hippolyte Kanambe aza na bokonzi asali deja mbula zomi. Esengela lo. Azonge pa na ye. Le grand maître Fumase Makobi alobi. Nga na kosa commentaire te nazo tangela bino makanisi ya le grand maître Fumase. Et puis bo landa yango na bokebi. Bo tala nani o azali politicien teinté de la spiritualité, o aza na préoccupation na mboka, o aza na souci ya mboka, o aza na souci ya bana somi ya mboka ya Kongo. Bo compare na ba oyo baza kosalaka makere ya bango ya wenze, kosalaka démonstration ya nana sali plein na kati ya mboka oke baza na bango tout simplement na top ya Hippolyte Kanambe ba kolabo. Le grand maître Fumase Makobi alobi. Après donc 10 années de règne, on doit céder la place à un autre Congolais. Hippolyte Kanambe a accompli 10 années de règne à la présidence conformément à la Constitution. Il est donc obligé de quitter le pouvoir et rentrer chez lui au Rwanda, étant donné qu'il est imposteur. Na sima ya mbula zomi ya bokonzi na kati ya mboka esengeli kotika ebonga. Epi na tango wana un Congolais akoka kozwa ebonga wana. Hippolyte Kanambe alozo Kabila asa sali mbula zomi na bokonzi. Na ndenge mobekoli konzi eza koloba. E komi ngonga oyo esengeli akoka kolongwa na bokonzi po ete akoka kozonga na mboka na ye na Rwanda parce que azali na ye imposteur na kati ya mboka na biso. Est-ce que tous ces politiciens congolais bazo yeba ki Hippolyte Kanambe azali imposteur, aza mopaya na kati ya mboka na biso esengeli to bengana azonga. Mandat ne se sila depuis le 19 décembre 2016. Azo sala nini na kati na ibonga ya mboka na biso? Alors, ba politicien congolais sengeli bakoka ko se mobiliser pona ko bengana ye par la force, degré ou la force alonga azonga na mboka na ye. Mais bino boko accompagner moto na maponami. Oyo aza ko organiser, oyo aza na likanisi même pas ya kotika bokonzi. Na mboko ezali ya yete. Fumase Makobi alobi. Mais par la tricherie, Hippolyte Kanambe, qui n'a plus de mandat officiel, cherche à prolonger son règne au pouvoir en passant d'une transition à une autre. Alors, na moyibi na ye ya maponami, Hippolyte Kanambe, oyo azali susu na mandat te na kati ya mboka na biso. Alors, aza koluka pona ete ako prolonger bokonzi na ye na kati ya mboka na kokendaka na transition par transition. Bama watata bandeko. Est-ce que boko yoka ndenge nini? Mato isoke za koyoka soke za koyoka te. Le grand maître Fumase Makobi alobi. La classe politique congolaise est actuellement divisée en deux. Ceux qui veulent libérer le Congo-Kinshasa et instaurer la souveraineté de l'État congolais et la 5e colonne congolaise qui veut accompagner Hippolyte Kanambe dans ses machinations consistant à rester au pouvoir dans un pays qui n'est pas le sien. Comment une classe politique n'est pas habité ni mibale? Classe politique ya Congo et kabwani n'habité ni mibale. Yali boso, boyo balingete tokoka kokangola Congo Kinshasa, pe tokoka solo pena kozongisa bo somi ya mboka ya Congo, bo somi ya bana somi ya mboka ya Congo, et puis na 5e colonne congolaise, boyo balingi ko accompagner Hippolyte Kanambe na kovandaka na bokonzi na mboka na biso. Alors, et pourtant, mboka ya Congo ezali ya yete. Osoma, ndenge classe politique ezali ya kokabwana. Boyo balingi to se libere, peuple mobimba lingi ba to se libere, na bapaya oyo, ba mosusu bazali ba 5e colonne baza ko accompagner
Hippolyte Kanambe po atika na bokonzi na mboko ezali ya ye te. Le grand maître Fumase Makoba alobi, pour les patriotes congolais qui veulent réellement libérer le Congo du joug de la domination toute rwandaise, voici ce qu'il faut faire. Puisque Hippolyte Kanambe domine le peuple congolais par les armes et les armées à son service, le peuple congolais demande aux grands de ce monde d'aider la République démocratique du Congo à se débarrasser, si possible par les armes, du régime d'Hippolyte Kanambe. Alors le grand maître Fumandase m'appelle sur conseil, na ba oyo, banasomi ya mboka Congo, o baza na souci ya ko se libérer na occupation ya batuti rwandaise, ougandaise, tanzanien oyo. Bama tata bando. Alobi boy. Alobi po na ba patriote oyo balingi réellement bakoka ko se libérer na domination ya batuti rwandaise. Tala eloko bokoki kosala. Puisque Hippolyte Kanambe azali ko dominer le peuple congolais na ba mindoki na mapinga ou ezali na kati ya maboko na ye, alors le peuple congolais asengi na ba oyo bazali ko konza mokili oyo o ba bengi bango solo pendant la grande puissance, hein, basunga la République démocratique du Congo po ete tokoka ko se débarrasser si possible na mindoki le régime ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Tala mosala tokoki kosala pona ba oyo baza na souci ya mboka. Po ba oyo nyonso tu baza kokendaka na maponami, baza na souci ya mboka te. Baza ko accompagner des occupations ba mama batata bandeko. Tala sage conseil le grand maître Fumandase mi aza ko pesa na ba politika yero, me baza ko yoka te bakangi na bango matoyi. Le grand maître Fumandase Makoba alobi, aussitôt qu'Hippolyte Kanambe va quitter la République démocratique du Congo, nous allons instaurer une transition sans Hippolyte Kanambe, laquelle transition va correctement préparer les élections qui auront lieu à la fin de cette transition qui va durer environ 3 années. Alors, tango to longoli Hippolyte Kanambe, alongwe na bokonzi na mboka na biso, na tango wana tokoya kotia transition sans Hippolyte Kanambe, transition wapi pa wapi toko bongisa maponami na biso ya malamu oyo esika wapi transition wana ekosala mbula misato pona ete maponami ya malonga ekoka kosalema na mboka na biso. Voilà la direction dans laquelle il faut orienter ses efforts si on est un politicien congolais qui aime son pays. Tala nzela oyo tokoki solo penda kolanda pona ete tokoka kobikisa mboka na biso soki penza tolingi mboka na biso Congo. En 2006, le peuple congolais a soutenu Jean-Pierre Bemba dans sa lutte contre la bipolarisation Ndeke Soso, suivant la pensée de l'honorable Olenga Nkoy. Les Ndeke symbolisent l'étranger, tandis que les Soso symbolisent les fils du pays. Na moboko tomibale na motoba, peuple congolais, oyo, babandaki ko soutenir, kolanda Jean-Pierre Bemba, na bitumba na ye, hein, oyo babandaki ko bunda, hein, ya biteni mibale oyo, ya liboso oyo ya Ndeke Soso, suivant likanisi ya honorable Olenga Nkoy. Alors, tandis que Ndeke ezali ko symboliser mopaya, Ndeke ezali ko symboliser mopaya, c'est-à-dire Hippolyte Kanambe. Alors, tandis que Soso ezali ko symboliser mwana ya mboka, mokolo Congo, mwana kolo lopango. C'est pas le mwana kolo lopango lokola batambwe, o baza ko ndima ko kenda na maponami, na mopaya na mboka. Oza mwana kolo lopango te, ozo sala nde propagande na yo, pona libumu na yo, bama batata bandeko. Tala batulo lenge oyo boye. Baza ko embarquer ba ignorant dangereux na kati na sanduku wana bama batata bandeko. Le grand maître Fumandase Makoba alobi,
En 2006, Bemba était le Soso, tandis qu'Hippolyte Kanambe était le Ndeke. Et il est toujours Ndeke. Na moboko to mibale na motoba, Bemba yende azalaki Soso, mais tandis que Hippolyte Kanambe yende azalaki Ndeke. Et azali toujours Ndeke. A changé, aza toujours Ndeke ba mama tata bandeko bana lisanga atimati. Aza toujours Ndeke. Voilà. Alors, toute la classe politique congolaise lucide qui voulait la libération de notre pays a soutenu Bemba et s'est aligné derrière Bemba. Donc, classe politique ayant surtout congolaise, où ezalaki na bolingo ya mboka, où elingi mboka, bango nyonso tout, babandaki, balandaki donc, nani oyo tobengi Bemba. Balingaki ete mboka ikoka solo penda kokangolama, yango wana balandaki Bemba. Et bango yo surtout bazalaki aligné derrière Bemba. Alors les grands maîtres Fomada Semako Balobi. Aujourd'hui les Congolais se posent la question de savoir si Bemba est resté le même ou il a changé en devenant le collabo de Ndeke, ce qui allait être une grande déception du peuple congolais vis-à-vis de Bemba. Alors, motuna tozako mituna lelo, ezali ete, est-ce que, bana kusomi ya mboka Kongo bazako mituna, est-ce que Bemba atikali toujours, ndenge azalaka, ou bien asili kobongwana na kokomaka kolabo ya Ndeke ya mopaya otobengi Hippolyte Kanambe. Alors, ce qui est vraiment bongo, ce qui Bemba komi kolabo ya Ndeke, ya Hippolyte Kanambe à l'ozo Kabila, alors, ekozala vraiment déception moko monene ya bana somi ya mboka ya Congo vis-à-vis ya Bemba. Prenez aujourd'hui les élections du 23 décembre, suivant le vouloir d'Hippolyte Kanambe, c'est montrer clairement qu'on a choisi de devenir le collabo d'Hippolyte Kanambe. Lelo oyo penza, ba politicien nyonso o dans kati ya mboka, ko landa solo penza en tout cas, mamba ponami oyo le 23 décembre, oyo ezali organisé par Hippolyte Kanambe. Alors, elingi koloba ete, okomi na yo tout simplement collabo ya Hippolyte Kanambe. O choisi na yo camp ya kokoma collabo ya Hippolyte Kanambe. Bama batata bandeko bana lisanga timati. Alors, malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Mawaka kanaba oyo ba comprenaka makambo na sima. À mon frère Jean-Pierre Bemba, participer à la libération de notre pays et non à soutenir la domination toute rwandaise de notre pays en prônant les élections du 23 décembre. Parce que tout vrai nationaliste congolais n'a qu'un seul idéal, à savoir le peuple congolais ne veut pas des élections, mais plutôt une transition sans Hippolyte Kanambe. Le grand maître Fomassé m'a s'adressé à M. Bemba. Alobi ne alobi, mon frère Bemba. Donc, participer na bokangoli ya mboka et non ya ko soutenir domination kokonza manabiso na batuti rwandaise. Na kosalaka nini? Na ko soutenaka makambo etali maponami ya le 23 décembre. Donc, parce que un vrai Congolais nationaliste azali kaka na likanisi moko. Tolobi, likanisi ya un vrai Congolais nationaliste azana yango, ezali cela veut dire quoi? Bana somi ya mboka Congo, balingi ba élection te. Balingi ba élection yo te. Mais plutôt bango balingi transition sans Hippolyte Kanambe. Tout ça la transition sans Hippolyte Kanambe. Mais si ko bozo lobela kabiso makamba ba élection, bozo sala kapé ba campagne, tout ça là, non.
bokomi na bino bakolabo. Le grand maître Foumassé Makoba Lobi. Sachant qu'en 2006, ayant fait confiance à Jean-Pierre Bemba, il avait gagné les élections, mais il n'a jamais pris le pouvoir suite à la tricherie d'Hippolyte Kanambe qui s'est imposée par les armes. Oui, très bien en 2006. Ndenge bandeko basalaki confiance na M. Bemba, alongaki bitumba na ye ya maponami, kasi azwaki bokonzi te likolo ya tricherie ya Hippolyte Kanambe Aloyse Kabila, oyo asimposaki na pouvoir na makasi ya mindoki na ya bamapinga bama batata bandeko. Voilà. Esengeli kutokoka kolanda na bokebi. Le grand maître de Foumassé Makoba Lobi. En 2011, Etienne Tshisekedi wa Mulumba a gagné nettement des élections, mais il n'a jamais pris le pouvoir suite toujours à la tricherie d'Hippolyte Kanambe. Potala, en 2006, Bemba a gagné. Azu Bokonzi te. Hippolyte Kanambe, Aloyse Kabila, a s'imposé na Bokonzi. Likolo ya mindoki na bamapinga. Na 2011, Mubu akotomi bale na zome na moko. Tshisekedi wa Mulumba, alongi bitumba, alongi maponami, nettement, alors donc, atikali kozwa bokonzi te, suite ya nini ya tricherie, ya muyibi ya Hippolyte Kanambe, Aloyse Kabila na kati ya mboka. Mbala mibale mobimba. Mama tata bandeko. Esengeli tozala bazoba po tokoka koya kolobela keso makama maponami lelo. Le grand maître Foumassé Makoba Lobi. Mes chers frères politiciens congolais, au vu de tout ce qui précède, l'imposition de la machine à voter qui favorise la tricherie, les 10 millions de fictifs sans empreinte digitale dans le fichier électoral, les serveurs amenés aux États-Unis par M. Mavinga pour donner une preuve de la tricherie qui se prépare au pays, l'utilisation de l'armée et les services de sécurité pour imposer sa loi, régime qui ne vit que de la corruption, etc. Le grand maître Foumassé Malobi, bande konanga ba politicien congolais. Nakotalaka maso oyo na lobeli bino. Nakotalaka imposition ya machine à voter ya nanga oyo ezali ko favoriser kimoyibi tricherie. Nakotalaka solo pena en tout cas 10 millions ya bato sans empreinte digitale na kati ya fichier électoral. Kotalaka lisusu serveur oyo Mbuta Mavinga amemi na États-Unis d'Amérique pona kolakisa kimoyibi oyo ezali kobongisama na Hippolyte Kanambe na maponami oyo. Alors bama batata bandeko, nakotalaka utilisation ya mapinga na service ya sécurité pona koimposer bokonzi na kati ya mboka, parce que régime oyo ya occupation ya domination ya Hippolyte Kanambe Aloyse Kabila yango evivaka kaka na corruption bongo na bongo ama batata bandeko. Est-ce que bandeko bazana bato ependa koyoka? Qui est ce qui vous rassure? Le grand maître Foumassé Makoba Lobi. Qui est ce qui vous rassure de gagner les élections cette fois-ci? Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Mutuna ezali kotuna na bandeko na biso baso oyo baza kokenda kosalaka solo pena tuka ba feti na bango kotelemisaka bandeko na biso bama batata bandeko. Qu'est-ce qui vous a rassuré cette fois-ci? Et prendre le pouvoir. Et loko nini oyo eza ko assurer bino ke bokozwa bokonzi mbala oyo na maponami oyo. Et loko nini eza ko assurer bino? Non, chers frères congolais, chassons Hippolyte Kanambe et son régime d'occupation tutsi-rwandaise afin d'organiser les élections après une transition telle que citée ci-dessus. Te bandeko na ngai.
terre Faïlo, terre Bemba, terre Tshisekedi Chilombo, terre Mokia, terre, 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 mes chers frères. Et sengeli to bengana nano Hippolyte Kanambe na régime na ya occupation ya batuti rwandaise, ougandais, tanzanie, etc. Ana simande to kokakoya ko organiser maponami na sima ya transition ndenge na yebisi bino na likolo wa ndenge na tangeli bino. To bengana nano Hippolyte Kanambe akende na bandeko na ye nde tokoya kosala maponami ya malamu. Le grand maître Soufoumansé Makombe Alubi, alors, sinon alors, ça sera Hippolyte Kanambe qui se maintiendra au pouvoir avec comme premier ministre Jean-Pierre Bemba, et cela ne changera à rien à notre situation lamentable actuelle. Les Tutsis rwandais continueront à prendre nos terres, à piller nos richesses, à tuer le peuple congolais et à corrompre tout le monde par les richesses du Congo pour soutenir les crimes d'Hippolyte Kanambe. Voilà. Alors, Sokite, alors bandeko, ekozala ete Hippolyte Kanambe akovanda na bokonzi na Loma, et pa wapi akoluka ete akotia Monsieur Jean-Pierre Bemba comme premier ministre. Alors esengeli boko wakoyeba ke yango iko changer loko moko te na situation ya pasi oyo bandeko na biso baza komona, parce que batuti rwandais, ougandais, tanzanien, burundais bakokoba toujours kozwa mabele na biso, koyiba kita na biso, et puis koboma bana somi ya mboka Congo, ko corrompre moto nyonso tu na mokili na biloko na biso ya bana somi ya mboka Congo, po ete bakoka ko soutenir crime ya Hippolyte Kanambe. Esenga boko koyeba ete eloko oyo Nzambe apesaka na bato na mokili ezali mabele. Ne mwanda Congo, le génie superviseur ya babena Congo pe ya race bantu, alongolaka solo penza race bantu kuna pona ete akwa kotinda bango na kati na Afrique centrale. Po ete tokoka solo penda ko s'organiser socialement, culturellement kuna atatabana. Pe alobaki ete aza lisusu na mabele mosusu akopesa biso lisusu te. Lokola tovani na mabele wana, mabele na biso ya suka yango wana, esengeli to batela yango. Me kotika mabele wana, batuti rwandais, ougandais, ba néolithique baya kobebisa yango ndenge baza kobebisa awa. Tozala dominer na bango, c'est une abomination bama batata bandeko. To telema. To tika makama maponami oyo eko changer vie na biso te. Les sages batu aza koyebisa biso fumo mwanda ansemi. Je le répète 3 fois. Je le répète 3 fois que le problème principal de la République démocratique du Congo n'est pas les élections dans le contexte actuel, mais plutôt mettre fin à l'occupation tuti rwandaise de notre pays. Ingeta Ibobo Ibo. Le grand maître Fumanda Sema Alobi Boy. Alobi n'a répété en ngomba misato. Problème principal à la République démocratique du Congo ezali likambo etali maponami te na contexte actuel oyo toza komona, mais plutôt kolongola kosukisa occupation, domination, kokonzama ya batuti rwandaise na kati ya mboka na biso. Ingeta Ibobo e Ibobo. Wazali na mato ya koyoka ayoka, wazali na elimu ya kososolo asosolo, parce que lobi bolela te bama batata bandeko banalisanga atimati. Tala message na yaki ko reitere pona bino na mokolo mwalelo bama batata bandeko banalisanga atimati. Po loba te, le sage bantu alobaki te, ye wana alobaki, na ye lisusu ko répéter yango pona inième fois ekota na matoi na bino po besoin na matoi mango. Tala bandeko na biso bakombata lobi balobaki esengeli to benga na Hippolyte Kanambe to accompagner na ye maponami te.
Mais tala, bango wana bazali derrière Fayulu. Tout en pensant que Fayulu akolonga maponami. Jamais. Akolonga na maponami te. Aza na nguya wana te. Bama tata bandeko. Tala, le sage Bantou, aza ko pesa biso conseil. Aza ko yebisa biso place où ya azali. Po ete tozwa mayele. To défendre mabele ya bakoko. Mais toza ko yokate. Congo Bololo. Ils ont tout simplement qu'on réitérer, qu'on transmettre les messages des grands. Il y a ere à verso, et fumo mwanda nsemi. Matondo mingi na bino baso, oyo bolandi biso, bama watata bandeko, oyo nde message na iki kopesa bino, na tongo ya lelo, bama watata bandeko, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse fumo mwanda nsemi, et bénisse la République fédérale du Congo.